nakanisi likambo oyo ekoteli biso likama oyo tozala na kati na yango esengi mpenza ke Congolais nyonso na epai nyonso Congolais azali ayeba d'abord ke esengeli mutu na mutu arespecte moninga esengeli ke la vie humaine ezala preserve. Soki tobandi makambo ya tramotina ndenge namoni yango na bavideo nga nalingi naloba boyoka ngai mutu akosi bino ke bozwa bamachete bobanda kontrole bavoiture na Kinshasa bobanda kontrole bafasiese ya bato mutu akosi bino aza ennemi ya Congo boye balibela ke mutu ayebisaki bino ke bozwa ba tramotina yepe aza na complicité na sengi bino pardon pardon botika koloba makambo ezanga tina na ba réseaux sociaux ba vidéo ya ba violence botika ngo ekola biso kaka nde violence soki mutu abimeli moninga na tramotina tozana ba konzo ba ko pikisa ngo te aza passe na motema penza nga na kanisi na moment oyo agresseur ya Rwanda soki par exemple balingi ba exprimer colère na bango bako sala ngo mais ezala pacifique bako sala marche pacifique ba finga mutu te ba nyokola mutu te makambo akozwa ba tramotina ezala te bako senga ke mabele ya bakoko na biso ezala respecte na mutu nyonso mais baba na makambo ya kofinga batu konyokola baninga kozwa ba tramotina wana bo bazotala ba video bazokanisa ke donc vraiment ba Congolais mayele zakate po wana eza je ya ba ennemi na biso pardon botika makambo wana soki mutu asengi clean 1 million ya batu bakota na balabala mpona kolakisa mokili mobimba ke en tout cas tokondimela te mutu aya kozwa mabele na biso mokili ekoyoka nga nakanisi ba leader d'opinion boyebisa bato oyo baza na kati ya ba parti politique na bino na kati ya ba église na kati ya ba association na bino boyebisa bango ke toza na basoda batika basoda bakende na bitumba bosambela bango botindela bango biloko ya kolia bo soutenir ata na ba famille na bango soki bazwi ba nouvelle ke ba famille na bango baza na camp kokolo baza na camp tchatchi bozoela bango biloko ya kolia bozo soutenir bango nga na kanisi bango na front bakoyeba ke ata toza na front mais tomoni ke ba citoyen bazo kipe ba famille na biso me kobanda ba barrière wana ya ezanga tina nga na kanisi il faut que leader politique nyonso leader d'opinion nyonso ateleme na ikambo yango ayebisa bango ke wana il faut ici là peto sengi pe gouvernement na biso e fungola miso éducation esengeli salama bino pe ba journaliste bo salisa biso makambo wana ba émotion pamba toko longa bitumba na ba émotion te il faut toza la réaliste ba mboka nyonso eza pembeni na biso likambo moko bazowela bazwa kaka ba morceau ya mboka na biso po Nzambe apambola biso biloko nyonso oyo balukaka na mokili mobimba oyo etali ba minere toza nango mutu na mutu azowela ye pe azwa ya ye ndambo donc soki biso tobundi te po ke mboka oyo etikala liboke moko totikala lisanga moko nga nanisi situation na biso ekozala mabe mpenza merci.